Merci mbote na balandi nyonso ya Océan du Congo mpe ba fidèles abonnés na biso. Bo continuer toujours ko s'abonner na chaîne na bino. Nde nalebisaka bino chaîne oyo ebombaka vérité te oyo ekendaka kokundola vérité na sous-sol na se ya mabele. Et puis ba bonne guérison na maman Océan. Bika Nzambe apambola ozonga na place na. Pasi pe mawa bandeko ntango tozoyebisa peuple congolais totelema tolongwa na nsima ba politiciens. Bino bozali koyoka te. Bozali toujours komimema na koko na distraction pe kozala nsima na ba politiciens. Esali pasi na photo oyo tozali komona. Eza adage moko balobaka soki ngolo ayebisi yo ke libundu azobela nzima parce que ye aza mutu azalaka na ye na se ya mai. Bien sûr na ntango tokopesa su ndeko Eliezer litoi te mpo ayebisa biso eloko ya malonga oyo tokoki koyoka ye. Foto ezali kocircule oyo epesi ba Congolais pasi. Sergio Devos Kitoko ya ECD, Augustin Kabuya secrétaire général ya UDPS na Shadary na secrétaire général ya Nouvelle Ela CG Blanchard esali ba peuple congolais pasi ntango peuple koko peuple congolais azopesa maboko na ye na nsima na bino ntango peuple congolais akondima ke bino bozala molobeli na ye Bien sûr toyoki bandeko mosusu bayano babi foto wana eza foto ya mabe te eza lisanga moko boye esanga basanganaka mpo na koboya election bapusa boye boye mais na temps oyo ntango tozotelemela ndeko Felix Tshisekedi mpo na bafoto biso touti kobeta mbela totelemeli ndeko Felix Tshisekedi olobeli Rwanda mais tomoni bafoto na wana kaka mais biso moko bafoto na biso yango ebimi peuple congolais toujours nazoya koyebisa bino Toza peuple oyo lokola mwana oyo aza liboso te papa te mama te ndenge biso peuple congolais tozali. Photo esali nga pasi ntango namoni yango. Ntango peuple congolais azondima kopesa maboko na ye me bino ba opposant ata makambo okende kosala. So nalobi ke chaque politicien azoya kobimisa album na ye botie tembe. Est ce que na ntango oyo eza biso tomona ba photo oyo? Qu'est-ce que ça lisanga ngo bolobi eza ya mabe te. Mais Augustin Kabuya c'est Félix Tshisekedi. Heure tozoboya ndeko Félix Tshisekedi, pourquoi tondima kokanga photo na ndeko Augustin Kabuya? Tango peuple azolinga telema, bino ba politiciens bozoya ko distraire ye. Yango na obeta mbela peuple tolongwa na nsima ba politiciens. Nazoyebisa bino ba politiciens baza mpo na intérêt na biso peuple te. Chaque politicien ezoya mpo na intérêt na ye na famille na ye. Tolongwa na nsima ba politiciens. Merci ya bandeko na nga Kisangani na art bosalaki. Boye nde ezalaka. Totelema tobunda. Étranger Vital Kamerhe ya kosi biso totumbi siège na ye na Kisangani. Merci. Na sepeli na art bosalaki. Boye nde mboka nde fo etambola boye. So tokosala ba politiciens bakobanga biso, bakosakana na biso te. Aya kosi bino mpona ba 5000 na kanda wana botumbi siège na ye na, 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 na Kisangani. Mpo na Congo politicien malonga aza na ye te, politicien akotiela motema azali te. Ntango peuple azolinga abunda bino bozoya bozo distraire biso tovandi boye general kasonga ye mpe na album na ye ya sika abimisi est ce que ntango oyo eza te general kasongo yoko oluki otyela biso couvre feu yo kosala partout to couvre feu mpo na bakuluna oyo ezobundama lelo nde nayebisaki bino nazalaki sur le terrain nakitaki bayebisi ngai na masina kota rai kuna babomi famille moko mpo bakuluna babi kuluna kuna ezo renie bakotela bato na ba 2 heures na ndako général kasongo olotelema mpo na likambo ya ezoya kodistraire peuple congolais mpo yebisa biso ke oyo akoloba insécurité eza na congo nakokanga ye natie couvre feu ekobanda 10 ans ti 35 ans est ce que na ntango toza na mposa makambo wana nasepeli na bandeko na ngai mosusu oyo bopesaki nga mwa, mwa message moko ya bien bolobi bino moko bokosala patrouille mpo na mboka na bino noke bokotikela bapolisier basala patrouille oui peuple congolais nyonso aseveye nalobaki yango tokomela bakafe tokolala libanda tokotuba bapine mpo na mboka na biso mpo politicien nini oyo biso tokopesa maboko to politicien nini oyo aza na souci ya peuple. Ntango bango bazoka ekutana na moi, bayeli biso discours mosusu na butu, bake basali discours mosusu. Bolandi ndeko Eliezer alobi, ndeko Eliezer aza moko azalaka kati na bango, alobi verite, alobi yango ke abi politicien na moi akolakisa bino face mosusu na butu, mpe bakei bakutanaka na bango basololaka. Sikoyo ere yo peuple omona makambo wana, eloko nini ozolandela? Olandela bapoliticien. Ntango barwandais bakokɔta na mboka, bino boomona bango. Mais général Kasongo, yo ozoya koboya ke insécurité eza na mboka te. Insécurité eza na mboka te, bato oyo bazokufa, barwandais oyo bazokanga. Nga moko nayebisi bino, semaine passée nazalaki bongo na Infobank, bomoni bavideo barwandais oyo bakangaki wana. Mpe boyesa biso insécurité, soki insécurité eza na mboka te, botiela couvre-feu mpo bobi insécurité eza na mboka te. Siko importance ya couvre-feu eza nini? Mpo oyo boyi obiki insécurité na mboka eza te, importance ya couvre-feu eza nini? Ole bino bosala makambo mpo na kuluna kuluna, bato bakomi kobanga kuluna, azobotela moto eloko na moi te. Mais peuple so temi mpo na mboka na ye, yo yo kodistraire biso. Ndeko Moïse, tielanga na video ya bakuluna oyo. Bino moko bomoni ere tozoloba makambo bakuluna bazobaka tozokosa. Bomoni kuluna ta nde bazopapa na machete. Ntango peuple azolinga telema, la police ozoya azokanga peuple. Nazokanga ye mpo akangaki suki, nazokanga ye mpo atiaki tatouage, nazokanga ye mpo atiaki locks. Est ce que locks nde elingo alakisaki moto aza voyou? To locks eza coiffure ya moto to tatouage? Est ce que mpo na kokoidentifie bakuluna wana, fo bokanga bango na suki to na batatouage? Nga oyo naza so, boyebisi nga babi nakanga bakuluna, nakokanga bango ni tatouage ni nini. Artiste Fally Ipupa ayembaki ata okati mokili, ata okati maseke, tokoyeba na ezaleli bakuluna. Ata bakati so, bayebisi biso boye tokata basuki so, bakuluna yango bakati basuki, me baosala mabe. Bato oyo bakata basuki oyo baza na Assemblée nationale, bomona bango baosala mabe te. Suki ya mutu nde elobi nini? Est ce que suki ya mutu nde eza kuluna to suki ya mutu nde eza kivoyu? Tala lelo bafoto ekomi kobima e bazoyesa bino peuple tobunda mpo na mboka na biso. Bino distraction, bino kaka kolanda bapoliticien. Politicien moko akoya kosi na 1000 francs, 100 francs, yo oyo obimi na nsima na ye. E tala boye boye, nakende koyamba yo, okokende koyamba, bozongi na ndako nzala. Oke koyamba, babundi likolo ya 2000 francs, bazoki. Politicien yango nini akoya kolanda mpo atraite oyo? E peuple akolinga telema. Willy Mishiki aye azoyebisa biso ke soki Bunagana ekei, elobi eloko te, Kongo eza monene. Est ce que Bunagana nde moto ekosalaka peuple congolais babunda? Papa Willy Mishiki, peuple aza na kanda. Soki ozoyela biso badiscours ya lokuta, tokoya ntina bandako na bino. Toyebisi bino, biso na bino totambolaka, tokutanaka na bino, toyebi mpe bandako na bino. Ekokoma sika opération kende ntina ndako ya politicien, mpo ere biso toza na kanda, tozosouffrir, toza mposa totelema mpo na mboka na biso. Oyela biso distraction esa ke ata bakati Bunagana nde koboma bino. Peuple totelema, tolongwa na nsima bapoliticien. Bapoliticien baosunga na bango biso te. Ide maponama 2023 mpo elongwa biso na temps oyo toya na biso na temps. Ide maponama 2023 te. Ere yo ozoloba maponama 2023, mboka bazobotola. Ere ozoloba maponama 2023, bandeko bazokufa. Tala Congo place ekei. Ere peuple azolinga telema, distraction ekoteli ye. Ere peuple azolinga telema, photo ya papa na nga Devos Kitoko na ndeko Blanchard nde bomoi esala biso pasi te. Ekosala biso pasi mpo ani? Ere tozoka ese bino tobike bapoliticien baa lokuta, bakokosa biso. Bino bolingi koyoka te, bolingi kaka toujours kozala na nsima bapoliticien. Bongo tomoni bafoto mpo babi oyo eza ebele, oyo ya liboso to ya suka mpe te. Babi bafoto eza ebele, bakutanaka. Peuple totelema, tobunda bituma mboka na biso mpo na biso. Ebele bapoliticien baza na bala bango badouble nationalité. Soki eyindi lelo, akokima France, akimi États-Unis, akimi wapi. Me ngai na yo toza nationalité moko, tokokima wapi? Toveye mpo na mboka na biso biso moko. Biso moko tosala patrouille mpo na mboka na biso. Ntango peuple azolinga bunda, bino ba politiciens boyeli biso distraction. Ntango peuple azolinga tema, bino ba politiciens boyeli biso distraction. Opération oyebi ndaka politicien. Tokosala yango kala mingi te, toyebisi bino. Omoni na Kisangani nde basali ya est-ce que papa Vital Kamerhe akotia esu makolo na Kisangani? Amoni nde basakade siège na ye, akotia esu makolo na Kisangani? Alors biso nyonso tokomi moral wana, ba politiciens bakobanga biso po biso bato tokokomisa bango place baza wana, biso bato tokosala bakoma place baza wana, tozobatama na nsima na bango mpo wani. Oyo peuple ya lolenge tolobela bino lolenge nini? Tolongwa na nsima ba politiciens. Ba politiciens na minute oyo bakokosa biso. Bakokende négociation bango bazwi mbongo bongo nga na intérêt na biso ya négociation bango bako négocier eza nini? Ntango mboka ezokende bino boyela bato boyesa bato ke eh, oyo akoloba insécurité eza na mboka tokokanga ye. Oyo nani yango azalaka na Kinshasa te to na capitale Kinshasa te alobaka insécurité eza te. Ba Rwandais oyo tokokanga eza insécurité te. Rwanda bauti kokanga lobi awa lobi aye kotya crédit soki ya so ya 30 ya 300 000 so ya 30 000 aza rwandais te. Oyo bino boyesa soki insécurité na Congo eza te. Yo yo osela bato oyo bake insécurité na Congo eza te oyo akoloba na kokanga otya couvre-feu kobanda 10 ans ti 35 ans. Couvre-feu mpona bakuluna eza te mais mpona bapeuple congolais ntango alingi otelema mpona mboka na ye akomi kokanga barwandais ye moko yebisa bato ke couvre-feu eza yo kutu okoki kofélicite biso peuple congolais. So tolobi boye misusu kuna kobeta musique concert afo kota droit d'entrée 400 250 300 bitumba eza awa biso nyonso toya awa tous les politiciens oyo aza na poto ani na susi ya mboka oyo te biso nyonso tokita tobunda mpo bitumba eza awa bitumba ya na poto te ntango eza to ya kotambola te nake na europe nake wapi na baluki boye te eza nde ntango ya kokita na capitale tobunda biso nyonso awa mpo capital yango bokoki eluka bokoki mpo bokoki eluka bapesa bino toyebi biso nyonso bino nyonso bapoliticien ya congo bokende na bino kozwa pouvoir na états-unis capital yango poto yango bokende mpo bokoki kozwa nde pouvoir kuna noke bokende mpo bokende mpo na intérêt ya bacongolais poutine yo andimi andimi kosoutenir peuple congolais na opposition na majorité politicien nini alobi yango poutine alobi andima abi aza na mposa soutenir peuple congolais na mposa soutenir congo opposant to eh, nani moko politicien nini alobi likambo wana alobi likambo ya poutine ntango peuple azolinga tomboka abunda yo bino boya kokosa na badistraction moko ezanga ntina foto esala biso mpasi te bapoliticien baza lokuta bazoya kokosa biso peuple congolais oyo alobi nango ndeko nango bayaka kozoba biso ntango peuple azolinga telema mpo abunda bango baye kozoba ye tolongwa na distraction nayebisaki bino maponami eza te tokosala operation tokobunda mpo na mboka na biso mokonzi oyo biso peuple tokolinga nde tokotia ye bakutana na bango bapoliticien majorité na, na bopoza bakutanaka na bango basololaka baliyaka sani moko tanke ngai nao tozokufa nzala esala mpasi te eloko nini osala yo mpasi eza nde yo nde zwa mayele zwa conscience bunda mpo na mboka na yo ntango na bino na bi tosala maponami te tobunda mpo na mboka na biso totya mokonzi na maponami te totya mokonzi oyo peuple akolinga oyo peuple akodirige ye noke na maponami mpo so tobi tovote bakotyela biso moto oyo biso tovote te soki tokoluka maponami mpo tosala nango nini ntango peuple aolinga telema tomoni wili mishika abimi mpe na miziki na ya sika ntango peuple azolinga telema okota abimi na miziki na ya sika estce biso towana mposa miziki wana lobi na bandundu babomaki famille moko boye bakati kati kati bato kutu video moko tolekisa bino eza te boyebi kaka youtube yango nde ezalaka so bolekisi video moko ya mabe bakokanga chaîne oyebi kaka makambo yango nde ezalaka meme natieli bino video wana mpo biso tolingana osali kongo tonga tolobaka tozoloba likambo bien bepreuve na biso ezali fo mona nde bakati bato. Sikoyo heure peuple azotelema aloba yoyesa bato ke insécurité na Congo eza te. Sikoyo insécurité na Congo eza te, bato awa babomi bango ndeni. Congo ezokende wapi? Est-ce que biso toyaka kotika bino? Biso totanga ba classe te. Biso kutu ba petit peuple tozoyoka pasi ya mboka bongo bino ba dirigeant bino bato bozala na souci ya kozala bakonzi mpo na mboka yango bino bozela bakonzi bozoyoka souci na yango te. Ti suka wapi? Peuple totelema, temps ekoki. Maponami na 2023 esalama te. Po eza pe na eloko moko teke elakisaki maponami ekosalama. Oyo Denis Kadima asala distraction. Oyo akendaki kotika machine na province moko boye. Ake kotika ba machine na eza nango distraction maponami eza te. Yebisaka maponami esalama ndenge nini na ntango bana baotanga. Tokosarole quand? Tokosala election quand? Yebisanga. Po yebisa otia motema noke tozozela maponami tokoluka tobotola Bunagana so tosali maponami. Ta nini oyo osala maponami? Po obotola Bunagana yo fosela kaka maponami ya 2023 po yo obotola Bunagana. Bandeko oyo botiaki tembe bo verifie Bunagana na minute oyo baolia mbongo mosusu baolia franc congolais te. Oyo botiaki tembe bolobaki eza lokuta. Bobenga moto aza na Bunagana bayebisa bino na Bunagana na minute oyo bazolia mbongo mosusu bazolia franc congolais na biso te. Siko Congo bino ba politiciens bwana posa bo diriger bo diriger Congo ndeni. Congo yango bo diriger yango ba botola biso ndam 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 Congo yango bo diriger. Ole bo fait peuple congolais ba bima na libanda ba bunda. Bino boyo distraire biso na ba photo. Est-ce que biso na temps tona posa totala ba photo wana? Papa de Vos kitoko ndeko blanc CG Blanchard Mongomba Augustin Kabuya secrétaire ya UDPS bakutana basangana ya biso nini intérêt na biso nini epesi biso nini kokutana bango elo nini epesi biso eza ya malamu eza ya mabe epesi biso ba peuple congolais nini ole yo bunda mpo na mboka olingi okota no na distraction ke nayoki mpasi namoni foto wana nayoki mpasi Yo moni ba politiciens yango baza bato ya solo to balobaka makambo ya solo to makambo basala basala makambo ya solo. Eliezer Tambo alobi yango verite mpo ye mpe aza moko na kati na bango. Alobi tosololaka na moi me na butu tokutanaka tosalaka makambo na biso. Ntango yo peuple congolais ondima kozala na nsima ya politicien. Tala Congo place ezokende. Bamboka ezotelema bapeuple bapetit peuple bango mo batelemi babundi mpo na mboka na bango solution mpe ekoti pourquoi pas biso na Congo est ce que bango baza na 3 maboko to 4 maboko si baza na ba 2 maboko 2 makolo kwa biso pourquoi pas biso mpe lelo tokobunda mpo na mboka na biso te solution ekotama mpo kaka tozala na nsima ba politicien tielanga video ndeko Moïse bongo tozonga soko aye susu na bakokosa bino wana nayebisi bino soko vote soki oza zoba. Mais ndeko eza mabe te eza mpe mpona sécuriser ya bato kosécurité bato koboya bato batongi babiloko awa te papa papa makambo asala na Kinshasa eza ebele. Bolandi video ndeko ntango tozoyebisa bino tobi tobunda mpo na mboka na biso bino bozoyoka te. Bloc patriotique yango bomoni véritable bloc patriotique yango ebimi na photo bomoni bomoni véritable bloc patriotique yango ebimi baparti oyo bowanganaka bino bato bowangana bokowangana ni vérité yango ebimi na bafoto peuple congolais nyonso azali oyo aza libanda Kita na Kinshasa tobunda mpo na mboka na biso. Operation bengana Felix, bengana Kabila, bengana Rwandais. Mpo nyonso tosibi boye c'est Kabila. Felix Tshisekedi aza danger mpo na mboka na biso. Peuple congolais operation bengana Kabila, bengana Felix. Tolanda ba politiciens te, verite yango wana ebimi. Ba partout eboyaki. Bloc patriotique yango verite ba photo yango ebimi bokoboya lisusu nini mpe bandeko babimisi ba photo na balobi esili te eza ebele kobima kaka siko bokoboya lisusu nini ntango bayesa bino babi bapoliticien bakokosa biso bazoya kozoba biso na moi balobi eloko mosusu na butu bake bakutani basololi na bango bandeko lelo nakozwa bino ntango molai te mpo na na kanda makambo oyo naomona na mboka oyo. Kanda vraiment ezosala nga. Ntango peuple akolinga comprendre na makambo te. Balakisa biso ba video ya ndenge na ndenge oyo kopesa peuple kanda telema bima na balabala. Mais biso to comprendre kaka te. Komi kopesa nga kanda. Peuple congolais oyo nyonso aoyoka nga. Oyo nyonso aza na souci ya mboka na ye. Totelema tobunda mpo na mboka na biso. Nayoki ya balobi ke babi le 10 marche ezali. Biso so tobima libanda. Mama papa. Biso so tobima libanda tobunda mpo na mboka na biso. Nzala mokolo moko ebomaka te mpo na Kongo kuda tomesana na biso banzala. Tosala marche mpo na mboka na biso. Opération bengana Kabila, bengana Felix. Mpo na nga kuna kosuka te opération ka bengana Kabila, bengana tous les tous les euh, politiciens. Esuka kaka na Kabila te, politicien nyonso bengana ye. To changer nos classe politique. Mpo so tobi tobengani Kabila, tobengani Felix, oyo toza na bango mpe baza bakintiekwa kaka bakoswa biso. Opération bengana tous les tous les politiciens. Totelema tobunda mpo na mboka na biso. Bandeko na nga Tshangu, nazalaki na bino lelo. Merci na message oyo bopesi. Et puis merci na ba idée na bino boza nango. Bobunda mpo na mboka na bino. Bolobi bino moko bosala patrouille mpo na mboka na bino et non que la police. Esalamaka bongo nde bolobi. Confiance na mutu lisusu te. Biso mo peuple congolais totelemi mpo na mboka na biso. Il suffit soki esenga tokota tokota soki na se ya mai tokota soki mpe wapi bango bakendaka likolo bango bakendaka zamba bango bakendaka wapi tokota mpo na mboka na biso. Ntango ekoki mpo Congo ezwa ezwa libération nango. Totelema tobunda mpo na mboka. Tolobi lobi mpe trop. Oyo elobi nango bandeko na biso ba diaspora bakomelaka biso. Bolobi lobi mpe trop. Koloba loba loba mpe eza bien. Sikoyo ekomi te ya kosala ba action na place ya koloba loba. Merci beaucoup. Oyo azwaki libaku ya kolanda émission oyo. Nde na oyebisa bino habitude kofinga te, pesa nde solution. Na ntango eza su ya kofinga congolais te. Na ntango eza te ya kofinga moko ya bino te, pesa nde solution. Oza na information, pesa biso. Omoni mpe place moko nungu nungu ezali, yo benga biso tokokita. Océan du Congo atambolaka partout. Po eza chaîne oyo eboya mbindo. Eza chaîne oyo eboya oyo nyonso ya mabe. Panza video oyo. Komela biso commentaire ya bien. Kofinga te ndeko. Kofinga ezolemisa biso bandeko na bino. Po heure tondima to sacrifier toloba mpo na mboka. Yo ozofinga olembisa biso. Po so biso tobi tokangi monoko tovandi ba vérité oyo oyeba yango wapi? Temps eza mabe. Merci beaucoup. Oyo akolanda émission oyo bo partager yango. Et merci na babonné na biso nyonso Océan du Congo. Nzambe apambola bino, bo continuer ko s'abonner na chaîne na bino. Chaîne oyo ebimiselaka bino ba vérité. Et merci na maman Océan. Et ba bonne guérison na place ozali Nzambe atia loboko nayebi ke okotelema, okozongela kiti na yo mpe okozongela micro na yo. Tandis que biso bakabwa lelo tokomi kotelema tokoloba boye liboso ya bato, c'est grâce na yo. Nzambe akoyoka prière na biso, okotelema okozongela kiti na yo. Oyo nyonso akoluka na nzela molili akozwa yo te. Bino mpe ba diaspora oyo boza libanda, bobenga mama Océan. Conseil na bino, soutien na bino nde kaka bosalaka, bosala mpo na mama Océan telema. So toloba likambo mama Océan, toloba yango mpo na ba aventure te, toloba te mpo na kosala comédie te, toyesala biso pasi. Moto alobi verité mpo na makambo eza koleka na kwa mutu boye bokozela bosala ye mabe mpo na nini? Peuple totelema tobunda mpo na mboka na biso. Merci na ba fanatique nyonso ya Océan du Congo. Lelo na otanga komba bato te, mais merci na bino nyonso. Kaka bo continuer ko s'abonner na chaîne na bino. Na sepeli namoni ba video na bino bokomi ko consommer yango. Bo continuer su ko consommer ba video na bino. Po esala biso su kitoko. Na mokolo ya lelo nasuki obe awa. Au revoir.